Bonjour, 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 bonjour la Chine. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour maman na Mokonzi. Bonjour maman Yvette Matondo. Bonjour maman Norvège. Bonjour Aimé la Donna de Nantes. Bonjour bino nyonso balandi. Bonjour maman Greta de Panama. Ba bonjour na bino nyonso. Bolimbisa moyen na tanga ba kombo nyonso eza te vraiment bolimbisa na kombo ya Nzambe. La Chine populaire. Bonjour Karine Mokonzi la baronne. Karine Mokonzi, on t'aime, on t'aime, on t'aime, on t'aime, on pense à toi. Toza sima na yo. Yo oza liboso biso oza sima na yo. Karine Mokonzi la baronne. Quatre fois la baronne. Quatre fois la baronne. La baronne, on est ensemble. On est ensemble, la baronne. Ba bisous, bisous, bisous ya Chine Mobimba. Ba bisous ya maman adoptif mère fashion de Nantes officielle. La Chine, lelo toza na émission. Lelo invité na biso eza papa Freddy Vegas. Papa Freddy Vegas na maman Jackie Vegas. Na 13h30 toza na émission spéciale La Chine na papa Freddy Vegas na maman Freddy Vegas. Ba ba chinois nyonso na ba chinoise. Bozala ebele ba question pe ezala ebele bo poser na papa Freddy Vegas. Et lelo papa Vega, papa Freddy Vegas azoyela biso ba nouvelle, ba nouvelle, ba nouvelle. Ba makambo ya bien bozala ebele ebele ebele. Rendez-vous de ne pas manquer. Rendez-vous de ne pas manquer. Lelo toza na papa Freddy Vegas na émission spéciale na 13h30. Bandeko ba mama ba tata lelo tokoloba tokoloba oyo aza na ba question akotuna papa Freddy oyo aza na ba mpe ba réponse akopesa ba réponse mutu nyonso oyo akozala na possibilité boparticipe la Chine ya Karine Mokonzi vraiment boparticipe bozala vraiment mpona kosoutenir mami na bino mpona kosoutenir mama YouTube mpona kosoutenir Karine Mokonzi mpona kosoutenir mwana na biso adoptif. Voilà la Chine. Eloo na ye naloba na bino ka yango wana. Donc na tongo ya lelo bozala bien. Nzambe azala na ba esprit na bino, misala eleka bien, ba journée na bino pe eleka bien. Lelo tokutana na 13h30. Voilà eloko na ye napesa bino nouvelle yango wana. Ba misusu balobi bamonaka message te, mais na préféré nasala pe mwa video po boyoka yango. Donc voilà la Chine. Nalingi na, na, sis, na avant nakata video nalingi naloba na bino tozala calme, tozala calme. Karine Mokonzi ntango azalaka na makambo eza ya mabe ezala ya malamu, Karine alobaka, Karine alobaka. Bolanda bien ntango makambo ebimaka, Karine azalaka toujours na silence, toujours na silence. Ezala te ke un jour Karine eyeli ye mabe, ye wana abandi koparpite, abandi kosala baparpite, abandi kosala n'importe quoi. Non, bandeko bolandaka ye oyo bolandaka ye te. Mokolo nini oyo bosi bomona Karine Mokonzi makambo oyo ebotelaka ye, oyo babotelaka ye, oyo eyelaka ye, bosi bomoni ke aleki abandi kolobaloba n'importe quoi, ou abandi kofingafinga, ou abandi korépondre. Non, moto ayebi Karine Mokonzi azalaka toujours ndenge wana, azalaka toujours na silence. Eya te parce que abangi. Ezala oyo ezalaka na, na Congo, azalaka na Congo, oyo eyelaki ye ya minene, azalaka toujours na silence. Ezala pe oyo eyelaki ye na Europe, azalaki toujours na silence. Donc oyo pe eyeli ye lisusu bandeko, azala ako changer mode de vie na ye te, parce que biso tozosala ye pression, il faut abima aloba, il faut aloba. Ah non, ba mama, ba tata, ba leki, ba yaya, vraiment aza mokolo, aza mwana moke te. Karine Aza mokolo te, nalobi te ke aza mokolo ya 60 ans ou aza na mokolo ya 50. Non, aza mokolo, ça veut dire ke akomi majeur. Aza majeur, aza majeur, aza mineur te. Ayebi eloko azosala na eloko azosala te. Alors totika ye nanu tranquille, totika ye nanu tranquille, azwa makambo na ye, adigere, ezala ya vrai, ezala ya faux. Totika ye, totika bitunatuna, totika meme soki bokei baécrivain. Nalobi te ke bokende koyoka makambo te, mais oyoki likambo, ovandi nanu mpe yo moko oanalyse yango. Alobi: ah, likambo oyo vraiment oyo nayoki, est ce que eza na vraiment na sens ou eza na vraiment na nzela? Mais sikoyo ba toyaka epa Karine kosala ye pression, même eza likambo ya solo te, kaka pression. Non, bandeko, aza mpe mutu, tolinga mpe tokwesa ye te mpo na pression, mpo pression wana tosalaka ye ezalaka pression ya banzombo ba te, ezalaka pression ya biso la Chine. Totika nanu ezala banzombo, mpo vrai Chinois akozala nzombo te. Vrai Chinois aza vrai Chinois, akotikalaka vrai Chinois. Vrai Chinois azalaka fidèle. Mutu soki olingi, balobi olingi mbwa na banyau, faut supporter banye ya nyau na mbwa. Alors soki ozolinga kaka bolamu, nyau alelaka, mbwa alelaka, ozokoka susu te, wana eza su normal te. Donc voilà la Chine, totika biloko wana, totika mpenza, totika, totika e, eza malamu te. Biloko tosalaka, tosalaka biloko moko très pas bien. Tozala mpe na maîtrise, tozala na maîtrise. So toyoki likambo ya Karine Mokonzi, tozala nanu mpe na maîtrise, parce que trop de pression, trop de pression ezosala bien te mpo na Karine. Tozosala ye pression biso moko sans le savoir, sans le savoir, sans le savoir, sans le savoir, sans le savoir. Alors to diminue, pardon. Vraiment nasuki wana la Chine. Tokutana na 13 heures, rendez-vous de ne pas manquer. Lelo toza na papa Freddy Vegas en direct de, Braz, de pardon, en direct de Bruxelles, en direct de Belgique, na accompagné avec madame Mama Jackie Vegas. Donc tokozala en ligne lelo na papa Freddy Vegas na mama Jackie Vegas na la Chine. Tozala ebele, ebele, ebele. Toza na makambo ya koloba lelo ebele. Voilà la Chine, ba bonne journée na bino. Ciao ciao, c'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye.